Biloko nyonso ya Congo sikoyo keba. Biloko nyonso ya Congo eza ya solo ya solo mpe hein? Eh, wana mpo ezalaka nde mpo nayebi ke bino bozwi pouvoir. Bon, yo toke masa makambo. Aza mwana moko te, naza bana mibale na otanga. Oui, vas-y, prends, prends encore, prends encore. Ah, ba cadeau ezanga te, so osombi ozangaka cadeau te. Aza mwana moko te. Anga Yannick asepisa bana toujours nde ntango bayaka. Ya 30 secondes. Chez Yannick. Buka pont. Eh, epa buka pont. Allez, Ah. bino bokopoza na droit l'image. 50 rue Marcadet. 50 rue Marcadet. Bango bien po. Nazwi yo bien bien, yebisa biso. Toyoka yo. C'est bon? Oui. Attention là-bas. Euh, nyonso makambo te bana RDC. Ah, toza na Château Rouge. Hein? Château Rouge c'est connu Kasanda Buka Pont. Donc awa biloko nyonso ya RDC faut ya pa koni Kasanda. Ntango okoti na Château Rouge kotepatepa te mpo kosomba biloko ya bato mosusu. Ya solo ko. Awa nde masolo tala kwanga tala duma koni asimbi duma original. Eh, nga jean molai nalobi oyo duma ya RDC eza te ko basalaki na kota bamboka wana bavoisin te, oyo ya RDC. To biloko tokotia bana bazwaka cadeau mwana soki oye na mwana, donc papa mama osombi eloko awa, ntango ozobima boye bana bamemi bacadeau chez Koni Kasanda Buka Pondi. Si, si. Check. Ah, 50 rue Marcadet. Toza na 50 rue Marcadet Na Château Nyonso Rouge. Makambo na Château Rouge chez Koni Kasanda. Ye wana. Koni pesa bango mbote. Pesa public na yo mbote. Bazungu bazalaka awa. Ah. Basombaka biloko ya RDC oyo babala bandeko na biso. Bongo yo mwana kina solo, mwana RDC ya solo, bopota mbangu chez Koni. Tala duma, omoni duma. Yango ko. Basombi chez Koni Kasanda. Merci.